likambo oyo etelemi mote lokola pai na biso meme ngai moko bapapa na ngai ti lelo na tei meme na ndako awa kutu nayebisaki bango ke soki ezalaki obligatoire te lelo ata na kilongo olingaki nakoka kokoma te otelema ke ezali mokolo ya konso donc imwaye te donc ndenge nazali awa boyebi ke ngai kolia ezalaka pasi me mikolo oyo ebakisami koleka soki namoni biloko en tout cas ezokoma lokola dérangement nazokoka kolia te et aussi grippe eza kotungisa ngai makasi dede nazokoka kolala te surtout na butu alobi na bundi nalala ata kolala nalamuka makasi mpo nalali te na ntongo mpe na binzambe mpungu mpo ani bozosalanga boye siko soki nzoto eza makasi te nakosala mosala oyo ndenge nini bon ntango nakei nandimaki kutu te natei kutu molai koleka ndenge nateyaka donc nasengai kaka nzoto ya molimo nde natanga epo ya mosuni eza pasi nayoki mwa mipepepe etelemi kuna kati na bino yango nga nazobunda na losambo eza mipepe ekoleka nango ezali epa na ngai nazomona yango ezaka banzoto eningani oui nzoto ezaka periodique mais natunaki tata nzambe pungu mpona nini kaka na bana na ngai ya molimo mpona nini mokili oyo bato basumuka bazali ebele ya ndenge na ndenge ekokumisa bilimo ya bapaya kaka mpona nini na ntango bandimi oyo na nzela na ngai bango nde bakende konyokwamaka nayebi ke eza mopepe koleka nzambe mpunga kosalela bino bapapa oyo bozo kotungisama na bamama oyo baza kotungisama nayebi ke lendo ya tata nzambe mpungu tolendo ekotekela ntwala nayebi ke luvuvamu ekoyala kati na bino nuniakusu ekoyala kati na bino na nzambe mpungu tolendo nayebi ke ekokokisama kimbe ekokota kati na bino na bolingo ya nzambe mpungu tolendo naza na bino elongo na losambo nazalaka na bino kaka na mateya te nazalaka na bino mpe na losambo me eloko ya motuya soki mpasi ekomeli bino en tout cas bozekisaka ntango te ata obenga telefone eza ya kokangama tindela ngai message parce que mosala na ngai yango wana parce que bino soki boza na pasi ngai na kozala na kimia te fo toluka pasi wana esila kati na biso mpo atako toza ya kokelela oyo ya mokili me quand même sante na biso ezala quand même malamu yango wana nazosenga mpa nzambe mpungu tolendo bolingo na ye esala kati na biso mpe esala kati na bino nyonso kuna eye ayeba kotalaka biso tozali libota na ye tala na bagripe oyo na bamipepe oyo me bozotelema kotosa mokolo na ye en tout cas nayebi ke nzambe mpunga kosala quelque chose nyonso ekoleka mais maladi soit ezali ya kosukosu soit ezali barime wana ememaka biso souvent une semaine wana na bengo maladi naturelle bon tellement ke mopepo etelemi na mokili ya corona soki bato mosusu bamoni ozotuse bato mosusu bamoni oza na rime bayebika oyo aza na corona kuna mpe babindele oyoka baye bosoyo bakende hôpitali batonga tititi ya mabe bango lokola balingi biso bayindo te yango naza koevite bokende na maboko na bango te nzambe mpunga nzambe munganga ya babinganga oyo akosalela bino nasi boyoka fwa na ngai nazoloba na bino mezolo eza ya kokangama me nayebi ke disciple me na kamwe soki bosoli na bato bakoyebisa bino ke nakendaki na gripe moko meme na ebandeli mpo nakotaka liboso nasali losambo natalisi nzambe mpungu bukutu ya mokolo na biso ya lelo nazalaki abati nalobi lelo mpe na mateya nakoyebisaka bandeko atuka tose refere na oyo ya kala meme mpe mpa na bino nalobaki bongo me ntango nasengi nzambe mpungu na rime ezalaki lisusu te na comprendre te ntango tokomi na suka ya kokanga losambo zolo ebouche bala moko babi batata bamama donc nzambe mpungu atikeli ngai ntango mpo nasala mosala na ye na nsima mpasi yango ezongela ngai lisusu bazolo ezongi su ya kobushe donc nayebi ke eza nango nzoto talaka nzambe alongoli ngai yango banda ntongo ti tobimi nalongwe kuna na kilongo 16h 6 minutes mpo toza na biso mosika te na ye ti kolongola bilamba nini va change nde yango bomoni epesi mwa retard bato misusu na biro na yambi bango te na bisi bango ntango esili bamisusu baye koza
misusu babia papa koso kaka o bazana ba problème ya bigité na yebi ke ba papa na ngai zambe o tozo sambela ba mama ezali zambe ya solo ya kokoka zoto ediganaka tozalaka tango mususu biloko toza kolia tango mususu osalaki ya traité ya kopirge lobi kuna libubeleki libubu pas libubeleki soko zala ba passé mingi ba mot de tête yaka ba surménage moi ba gastrite l'estomac soko to passé mingi tozo se focaliser na likaboko za konyokola yo et toza suna ba kosu ba poussière oyo bino boyebi bino pe situ bozana hiver ba lili wana pe pesa ba kosu et pesa ba ri et c'est ça donc tellement que les lobos qui les comme kaka malade busu ezalaka te pa ba bidele kuna ba docteur soko beloke pa na bango ba yosuka coronavirus bon quoi qu'il en soit mais la yebi ke ba papa ba maman bosimba bi na sabi pour tout les dos na yebi ke sabi pour akokokisa dio su esengo kati na bino pe boko swa kimia etumba ya boyo tozali kolandela po eloko ka objectif na biso zali kaka tolonga yango wana bebi pepetele bi makasi na mokili ba papa ba mama bozala ya kolwenga bozala ya kokubama yango nazo senga zambi pungu ni pepe oyo atape na biso ye na ndenge oyo ezokotungisila biso me ya makasi wana eya lisusu te parce que bakosikprendre biso bazolinga basikprendre biso na mokili na maladi koleka kutu corona ozomona babidele balobaki yango besikoyo bakomi na mayele ya kobomba yango babibisango brusquement po baza toujours na objectif na bango ya kolimine biso banoir kati na mokili me bino bana nzambe pungu lobaki nzambe tozosambela azali nzambe ya kosala na maboko ke tosalaki eke koboko boye totie croyance na biso na yango me soki tosambelaka nzambe pungu tuleto maladi nyonso bino bozotanga na banzoto na bino na nguya nzambe pungu tuleto nga na nazomona yango te n'importe quelle maladie maladie boye nazomona yango te en tout cas nazoyebisa bino vérité nazomona yango te peut-être biso moko tobikaba na satana kokobikaba na satana ezali kosala ya satana mais soki ndenge boza kotelema na nkombo ya nzambe pungutu lendo ata papa masudi tosolaki nde avant-hier na butu ayebisanga papa wana lundi na je sais ba 23h01 abi papa en tout cas ça te siko ça va mais eloko eza na ngai appétit eza te non papa lokola wuti sous convalescence appétit ekimaka bonga kutu na likolia na ngezalaka pasi mais mardi de koyoka et papa akei kozwa soin bon na yebi te peut-être ndenge pasana mosungi na ye ta biso mosungi pa koyoko babombe zambi pungura bondelaki place azali kinde kozala bolingo zambi pour kolanda ye ti bisika azali azala malamu mais na bakaka nde babedese ona mpo bakomi na makambo mpo na biso yango wana mais normalement toza bato kobitika na maboko na bango te mais quoi qu'il en soit lokola sa komi kuna na losambo na biso ezalaka ke zambi pungu abibise na maboko ya bato wana nayebi ke baoyo kutu na baso états kaka bino kuna na France mwana moke 14 ans na kati ya Suisse mama nena tata babengika babi mwa de tana imwa ete fo basala opération balongola bare balonga biloso akati fa kobota lisusu na jina ye ngana biloko to wana zambi pungu eloko ne kosala bati alors mama nena tata balobi oui bakosala opération wana te mwana na soki na 3 heures soki ni asusuki na mbetu oya salaki abi papa na moni papa asabula wuti yao ndaki tuna wuta ke kuna te zambi pungu atilizaki kaka mwana soki normal ba docteur batali boy bakapte soki normal abima na Suisse états. J'espère que papa là dokoye babango bazan na France mais papa lukoko momana mama sunda mwana bango nasi papa là doyebi papa kaza pa yebi babango poka na distance yango bakwa ko matebe se bakoma pe na lisanga boli et c'est ça zabe na biso azali zabe ya makasi pe asukisa awuto sa asuli sungi asala kasuli sungi moko na mona moko na Suisse états na kati ya na Afrique du Sud tata wana pe azakati na biso lisanga boli ko ngaza na kati Afrique du Sud
Donc, ba docteur ba telegadi, papa lui ba docteur ba tele ba kamu maladi wana ba dinga ki ba sala suki dedi. Ezi mo na soto. Pona no sako. Ba kulu ba vova, mulu sambulu, betu sitwa nugida, mulu sambulu kaka, mulu sambulu, betu sitwa nugida. Na no sambo biso tokolonga. Yango bobodi le oyo ngai wa sambulwa, na so senga pa zambi pungutulendo. Na za so soutena niveau oyo ya kote yaka. Makambo etali mentalité, etali comportement, etali conduite, etali bagissement, wana eza sous niveau na biso te. Faut to le kabeta wana. Donc comme une étape, il y a qu'on découvrir les choses cachées ou inconnues. To yeba Congo malamu, to yeba Afrique malamu. Momo yo esengeli yango wana. Na bike ba découverte za la kabilai. Mais na kati na bino to ndoko kabola yango, bona to découvrir makambo ebele. To ça sous na niveau matalité, j'espère que niveau matalité, ba mama ba tata, na dit que c'est to zi yango biki. To se référer nango, pe to tiamo siko na misala, yango kaka de litomba. Parce que et si ko to ça ko kende, et to ça sous ba to kolte ya teke mama zala boye, tata zala boye, non, wane komi lokola biloko siko ya batu o bazo yekola bosabe. Parce que tant la tia kabilo le monde des esprits. Na kata le monde des esprits, to la kisaki. Na quatre catégories nango oyezali, esprit inférieur, esprit léger, esprit inférieur, esprit supérieur, le monde astral. Kunande, moto tata mama otelemi na kata lisanga boligo, ezola sa déjà na kati esprit léger c'est tolekiamo. To ebi que c'est tête moko oyezali peza mikakatano. Parce que et si qu'on a zalaki, gabi zaleleo na zalaki nango na bima bala moko ezalaka pasi biki. Mais na ebi que yango wana mweto ndoko si ba bingi mate etali ba comportement, ba conduite, mentalité, pe bongo na bongo. J'espère que lelo za sous niveau la bisoti. Parce que to yebi déjà que oyo soki na sali na voisin zabi pungu. Donc na choli zabi. O soki na sali na sepeli si zabi. Siko tel que biso to zaba na zabi pungu. Toko sikoyo to envier ko sala kaka ke oyo ezali ko se pesa zabe parce que bana ya zabi pugu bazala ka esclave ya ko sala malamu. Donc on est obligé ya ko sala malamu to zali censé ya ko sala malamu mabe ezali eloko na bisote lisumu ezaso eloko na bisote siko biso ne photo batabeta pi mosusu ya ko découvrir makambo mosusu to zali ko découvrir to découvrir makambo mosusu oyo ezalaki ya kobombama ezalaki nkoni to ezalaki na ngombe bandaki kozongo lokola ndukute. Et c'est ça niveau na biso siko yango oyo ba papa na yebi ke to za konyo kwa babiki ba mama to za konyo kwa ba mais ba kulu ba vova koso dia buye tangwani et tango oyo même awa na kisasa lelo na wuti ko pesa ba gote matalité wana epesa maki lokola pona ko sala sko ensemblage ya mo wana pepa ina bidon na memeli bino mondamo ya songi ya matalité oyo ko sala assemblage poto tomima siko na taxi na yango biso toza suba tuteke matalité na biso ezala na lolenge moko ya malamu te tokoki kozala susu na caractère moko mexaferte akariacre te. Donc biso sikoyo toza na bizaleli oyo ezali ya mwenda nzembo moko eyela kingai Kiamatondo tuvana kwa tata zambi Kiamatondo tuvana kwa se Kiamatondo tuvana kwa tata zambi Kiamatondo tuvana kwa se Takibangu waiza yete mwanza Kaiza yeto beko Takibangu waiza yete mwanza Kaiza yeto beko Kiamatondo tuvana kwa tata zambi Kiamatondo tuvana kwa ze Kiamatondo tuvana kwa tata zambi Kiamatondo tuvana
kipangu yiwinda wakwingama kawe na yetombeko. Alors c'est moi de soloba matondo nini tokoki kopesa epai na tata Nzambe Mpungu na telebisila ki biso bali oyo asakrifiyaki bomoli na ye mpo na biso na Afrika. Kasi ye tata Kimbangu ntango ayaki na lisala ayaki na mwinda ayaki na molili te. Pe tata Kimbangu ye azali elembo ya mwinda azali elembo ya molili te. Elingi koloba boye biso batu oyo tozali na kati ya nzela Kongo tozolanda Nzambe Mpungu tolendo na nzela Mvulusi Kimbangu tokoki kozala na mwinda tokoki kozala na molili te. Mwinda kaka ndenge tokofanda na biso bisika nyonso tokozala mwinda na biso nde engenga me molili te. Tobima na kati na molili tolakisa mwinda parce que soko za kati na molili na masweka nsima elakisi maye oyo ebombama kati na bitema na biso oyo ezali ya malamu te. Soki toza nango directement toza na Mvulusi Kimbangu te, directement toza na Nzambe Mpungu te, parce que Mvulusi Kimbangu azali elembo oyo biso bana nzela Kongo tokolanda. Bamama Kipavita baza bilembo oyo biso bana nzela Kongo tokolanda. Bakulu Tsaku de Mvunda bazali bilembo oyo biso bana nzela Kongo tokolanda. Bakulu Tsaku baza bilembo, bamama Ngafurunu Mafuta baza bilembo oyo biso tokolanda. Bamama Bernice oyo ayaka na Egypte baza bilembo tokolanda. Et c'est ça. Ce que biso ntango tolobi toza na nzela Kongo tokolanda lolenge ya bakulu oyo batambolaka na nzela Kongo basimbaka Zola basimbaka Salu basimbaka Siku. Voilà tatu. Sikoyo biso potonunga kati na bobiso esekeli tosimba Zola tosimba Salu tosimba Siku. Et yango nde ekolongisa biso. Zola ezali bolingo, Salu ezali lisala, Siku ezali mibeko. Soki tosimbi yango wana mokila molimo baza kotala biso na kati ya nzela Kongo. Mopepe makasi ezali koya. Dasi boyoki na mateya na teyaki bana kitwa dipe oyo bazali awa na Kisasa batiango na loyembo. Et c'est ça ezali nde mateya ya kolakisa bipepo ezali koya. Yango na bana kitwa di mateya banzembo nyonso bayembaka baswa na mateya. Tango na teyi bakomi après ba ko vérifier ale batie na nzembo. C'est ça. Donc biso tozala lokola bato oyo basili kotele batamo pepe ya ndenge nini ekodikisa biso te kokwesa biso te. Nayebi deja si tokoli na makambo etali spiritualité naza na confiance kutu moko na bino bakoki kokende kolakisa mpe bato nzela Kongo po oyo bozwi deja oyo bakapitaka basimbaka yango botala deja. Epres papa Lema ata lelo aza libada mokolo na apesi ngai ifo ezali papa ngai nazali mwana oyo nabandaki kolanda. Lelo oyo ntango naza koteya ezali fiere na yo papa. Ntango naza koteya ata nazoyalisaka bolu te eza fiere na yo parce que nazoteya oyo ewuti na source na yo. C'est ça misala papa. Il faut linga mona boye po azo. Oui c'est vrai matondo bingi ndenge azoteya Nzambe Mpungu tuleto matondo bingi epo abandaki kolanda mpe malamu. Lolenge moko mpe ekati na biso ekozala lobi kuna papa Landi bima na mboka wana kende na mboka boyo kende kopanza sango. Mama Nkanga bima na mboka wana kende na mboka boyo kende kopanza sango. Papa Bofunga bima na mboka wana kende na mboka kende kopanza sango. Mama Lisila bima na mboka wana. Siko soki obandaki kozwa makabango kaka na bongo okolakisa batu nini? Et c'est ça. Sikoyo biso ngai nivo nazulaka bino teke nazali mesier ya kotangisa bana primaire. Nazwaka bino batu ya oyo bozali na université. Bato baza na université donc ezolakisa ke boza deja na bakapasité spirituelle. Naza na likia ke papa Lando kokolo ba papa nde naza bo naza grave. Nayebi si yo papa lokolo oza na Nzambe Mpungu tuledo oza grave. Yebisa Nzambe Mpungu tuledo boye. Nzambe Mpungu akokokisa bisenga wana po ye aza wana po na biso. Soki ye aza po na biso te siko biso tozali nanani
mentalité. Mentalité, dès que tu as dit que le comportement, mentalité peut rejoindre moi, les bouquets, il y a comportement. Parce que, et l'autre mot, il y a tozali moké. Quand c'est un moké ou tozali, ceux qui tozali ensemble, tozali unis. Moké oyo est comme qui s'Afrique. Mais, vous qui l'avez dit, vous se perdre. Parce que ceux qui tozali na mokanda bapaya, na batia le couteau ba bébé la kamiso la Bible. Soi-disant, Mboka Sodome na Gomorre bakonyo su basumuki. Mais après ba yebisi nzambe, ceux qui ne kokuta batu 10 bazali na kobika, bazali na kotambola na bosembo. Est-ce que kobika mboka wana? Mais tama komi na mboka wana, batu 10 bazala kiti. Et ça là soit disant une histoire na bango, et ça là ka tata moko soit l'autre, ngabana na yebi balé. Moi, si d'ailleurs, avant que les bagas bougwa, kaka yé tata na bana babika ki mokiliona baboma ki yango, soit disant na histoire. Donc il dit qu'on le va payer. Na biso, kaka na moke tozali, ceux qui tozali ibi, ceux qui tozali na lolenge moko, de saleli moko, na basissement moko, na balangage ya malamu ndenge moko, toko zabi pour koyoka lo sabo na biso, pe passe Afrique et commettre fait. Alors, dans ce pays-là, pour qu'il n'a pas parlé de Manobolobaka, souci n'a eu objectif, il n'a eu ça, mais il a rapport l'Afrique. Mais oui, c'est ça l'objectif. Mais quand il a objectif, on n'a pas de sama. Il faut se conformer dans le lege moko ya malamu. Tant que ça lisanga, moko sobo de là, mais ça mi pour ça yo kango, le kola le savoir lisanga. Moko bibi pour nous présenter comme Zami pour vous, Zami pour ça soit lisanga. C'est ça, Mitsoba na Kitwadi. Il y a un qui comme Kitwadi. Kitwadi des années ensemblage, unité. Et c'est ça. Alors, mentalité, les années le ensemble de croyances et habitudes d'esprit qui informent et commandent la pensée d'une collectivité commune à chaque membre de cette collectivité. Donc, qui doit dire qu'il y a sur loi, to segeli le lega va passer na biso étape pour le lega moko. Na le lega wana kaka to ko tsamu kaka siglemo. Parce que quand ça la na malam et ça dit que ça na zapi pour vous. Le biso nyo so va penser to ko ça la nango. Même ba différents pensées, mais tant agir Degemoko. Façon d'être, de s'habiller. Degemoko. J'espère que Boli Mwanzambi pour vous et qu'il y a pour ça la biso le cambo le Degemoko. Le sambo la biso dans la toile de Kokoma, il y a donaye et qu'il y a katina biso. Et c'est ça. Et entre guillemets, la mentalité est le lien le plus résistant. Mentalité. Résistant, on a trouvé solide. Au sommet, quand c'est la collectivité, donc ton lobby peut-être que non, biso, ton lobby qui s'Afrique. Quand tu as moqué Otosali, quand tu as biso, quand tu as biso, tu as battu dans la biso, il y a bateau. Tout ça qu'on dit qui s'Afrique. Mais si tu veux sauver Afrique, il faut tous se conformer dans le langue oyo, Zabi pour accueillir quand nous sommes en abisso, pour la petite Sambouya, pour quand l'Afrique a la maboko, il y a Badio Kolinan. Et c'est ça. Donc il sacrifice. Moment oyo, il peut pas rester les miens à c'est ça qu'il y a, et c'est qu'il faut se sacrifier. D'après ça, il y a du loco oyo, ils allaient à Malam, on peut bien s'aboli mon ayoté. D'après ça, on a du loco oyo, on peut bien s'aboli mon ayoté. Et c'est ça. D'ailleurs, il y a un mokilio et tout ça, il y a une tentation à déguer. Mais il y a quoi ça va les sources de la tentation en athée. On est comme une mission locale la distraction. Tout ça la prida. L'homme prida va les mal de loin. Le col la mission, tu
télébi ya ba be biso sikoto défendre Africa takati la bipepe wana et tombele la bakulu banunga bisimbi ya moyo bako akukanga bipepe wana bo luzimu na biso zala ya yenge gai gasololi na bino ba oya ngai na tsaka mabotema na tina kote na tina Afrique pona ko bunda na bipepe wa zali konya mindele bazuka simbasa po basala o basojo ko la biso ezo uta na spiritualité na babo ya babe de ba former ba biloko ko combattre biso pe o yesala ke baka biso la boloko e uta na spiritualité ya babe siko biso o ye ko kangola yango e uta na spiritualité ya malamu. C'est ça. Pour malamu bota la kaka butu soko yidi o koti na ndako molili pelisa ka ta torche buke et dominer molili nyos buluski mbamba ya yakina tevu ayaki na tombete ayaki na mwinda ayaki na molili te biso balandi na ye esengeli tozala mwinda esengeli tozala na molili te parce que molili eza kopesa fever na batelemeli na biso na badiokoli na biso po balonga biso po molili na bango ezali makasi koleka ya biso biso molili na biso ezali ya busoba ya kolonga kaka bato ya kofrene bato ya kokanisaka bato benemi ya kotonga bato ya koyina bato nyonso wana ezali les êtres du ténèbre. Alors biso sikoyo totelema tombima na kati na misala lolenge wana po todefendre Afrique todefendre même bapersonnalité physique na biso parce que tozosala kaka te mpona Afrique ebika boko biso nde tozala baperda donc biso tobika Afrique mpe ebika et c'est ça. Donc oyo ezali biso lelo kotelema yango wana et aussi mentalité est le lien le plus résistant qui rattache l'individu à son groupe. Parce que le groupe est comme un solide. Et si Bamaka et Kendaka Liboso, quand il a battu Bazawana Soki, Bazali na Bolingo, Bazana Boyokadi, Pe Bazali Potambola na Lolegi ya Malda, Mokota Zali Pona Kopesa Butupas, Mokota Zali Pona Kopesa Libaku, Lisangana Batubayaka Pe Bapusanaka. Pe Ba Bazana Kati Bazoka Susu Bolende. Yango kotala na groupe na biso ya lisanga bolingo et comme solide na kati na solide wana na kati na mentalité na biso ezali lolenge moko nde kosala losambo na biso et ya mabana zavi pour kutulendo mauvais esprit jolie mentalité. Quelle mentalité? Oui, mauvais esprit jolie mentalité. Quelle mentalité? Siko biso na mauvais esprit, na jolie mentalité, tu préfères kontakola na nini? Mauvais esprit, ezali bato oyo, bazana se ya makolo, ya kanya pemba, ya satana. Jolie mentalité, ezali na bato oyo, balobi tozali bana bilaka, tokovulu zwa Congo pe Afrika. Sikoyo, na mauvais esprit, ezali na lolenge, ya conduite na nango na kati. Sikoyo na jolie mentalité ezape na lolenge na vokati nango siko biso topodi dit humeur na biso faut chaque fois ezalaka jovial en souriant moto akosala na humeur jovial et en souriant azali moto oyo azali lisusu na mabe to na basumu te en souriant parce que aza sûr na likambo aza kosala mopaya koya koyame na humeur moko jovial aza sûr que la mopaya aye azali dekone ya solo. Et c'est ça, si vous obéissez fidèlement ensemble pour tout l'aide, si vous veillez à mettre en pratique tous les commandements, nasuki wana kati yango na mokuse soki biso tozwi mokano ya kotosa zabi pungu. Bon, bien, si vous obéissez fidèlement, fidèlement, il faut le dire, dans l'église Zambe, dans Koto Saye, dans Mobimba ya Momotolanga Yinyoso, dans Kotiko Sala, Toko Bakisa, Oyo ezali na libanda ya Zambi pour
ezali po négligence na biso basumu na biso babe na biso badefo na biso epesi mokili ya molili makasi ya kokombattre biso ya kokombattre kontina na biso meme ya kokombattre beta na biso na kati d'Afrike pamba te biso d'Afrike tozali mpona kolia kopela kolata mpe bongo na bongo mais sikoyo soki tose focalize na makambo etali spiritualité batata bamama nzambe mpuku alobaka ngo nazela koko na biso nimikoro na lasi sano na 28 ke soki toza kopanza sango na ye soki topesi banzela na biso nyonso mabe mokongo soki tomikami epai na ye e resulté koyela biso akolukola biso na bowu akolibisa basuvu na biso nyonso mpe akobikisa maladi na biso nyonso maladi ezozo koya kovanda kati na biso mpo toza na ndambo ya satan na kati na bomoi na biso ndambo ya satan yango ezali nini bizaleli oyo tozalaka nango oyo tobengi mentalité mosusu ezalaka ya ngambo ya satana yango maladi na ye eza kozwa bokonzi ya kovanda kati na biso parce que toute sorte maladie ezali venant du diable mais tokoki konéantire yango tokoki kochasse yango soki kaka tozwi mokano ya kozala ili ya kosalela jolie mentalité ya koeveye mpenza na mibeko aza bipugu mpe kotiango na pratique donc nyonso ekotambola malamu mpona biso mpe tokoloke tu baafrike mpe mipepo eza koya ngai ya mois de mois soit de mois naza kobanga yango te naza kobanga yango soki mokolo moko te vuluski mbangu na mboka panza nzaka bayebi teke songa na ngombe kitsuka efando na kamba esika babeji baza koluka bakanga yo baza na bibundela makasi baza mpe na kanda ya koboma ye me lokola aza bipungu alobaki vuluski mbangu abakaki bango te akomaki na maboko na bango balukaki koboma ye lokola ezalaki ntango aza bipungu te babomaki ye te vuluski mbangu akendaki na ntango oyo amonaki ekoki mpo na ye nalobi tata so moyela na ngai biso bana za bipungu toza na za basolo tokoki kobanga bipepa mokili to mokili te nayebi ke tokozala bavekere soki biso tolingi kozala bavekere parce que biso tokobisla na lolenge oyo ekosalaka tokwa bavekere mais lelo oyo tozana na kosimba mokila mpo tobisa mpe na lolenge kosimba mokila mais ntango na biso yango ekomi pene batata bamama bozala ya kokemba mpe tokomisa lisumu lokola mongunde na biso ebizaleli totala yango mpe batata bamama ndenge tokosalela ndenge tokosekwafe ndenge tokosabie ndenge mpe tokosalela bilei na biso ndenge mpe tokobanda koagir na mentalité malamu nasengi tata za bipungu akitisa mpe vende kati na biso epesa biso nguya kozwa bokonzi likolo na nzoto mpo nzoto etambusa biso so na biloko ya bapambapamba te nzoto mosala nendidi lesa ye latisa ye salela yango ekobo ntango ozosala ekobo aye nzoto azosepela mobali na ngai mwasi na ngai ntango oza komela antuka mutu ebali kozwa bavertige ya kuta masanga mokili ntango oza kobina mokili wana nzoto alingaka bongo me soki olobi na mipesa na makambo etali molimo nzoto abandi kokopatre alingi susu ozala makasi mpona osalela ya molimo me bamama batata nyonso wana ekoleka lokola mopepe nzambi mpungu yalaka yala muti ya mvimba muti ya filika sika yala soki biso topesi elupe me na kosepela topesa ye yango mpo akokisa yango wana ekozala mpona délivrance na biso na afrike mpe tokotambusa mokili na ndenge ya koboma babibele te mpo bango babomaki biso na koboma te na kopesa bato bapoizo te na kobebisa bizali ya bato te na lolenge ya bozambe mpo mokili ezoka malamu ndenge nzambe mpuku asalelaki yango molimo oyo tobengi na chilubaka viviviti ekozala su na ledo te oyo tobengi esprit maléfique ekozala su na nguya te me batata bamama bino moko boza kuna na France babisusu boza parti par là botambola botala bakomportema bato mentalité ya bato bato wana soki totali bango na lolenge bazokose komporte mokoloni na afrike ekobika mokolo wana azokende mission na bibi boye toleki kote
soki na